Uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te. Matondo mingi bandeko balandi ya Vuamu Television, lisusu mokolo mwa lelo tokomeli bino na kati ya bandako bomomesano toyaka se na ntina ya kotangisa bino to mpe kolimbolelaka bino manaka na biso na kati ya calendrier africain oyo ezali bokoko na biso baindo, esika wapi toyaka koyebelaka mikolo na biso mpe basanza, mibu, bileko mpe maye manso oyo ezali na kati ya calendrier africain. Tosimba babuku na bikomeli mpo na koyeba mpe kokoma ete mokolo mwa lelo tozali mokolo mwa nsona mwa 19 kaka na sanza ya mwambe mpe kaka na bopemi na biso ya mitano mpe lisusu kaka na kati ya eleko ya kintombo oyo tozali kokoba na yango ntango nyonso mobu 132 kolandela bongo manaka na biso. Nde soki tokobalisa yango na manaka ya bapaya bo momesano, lelo tozali bongo lundi le 26 avril 2021. Tokobalisaka yango na manaka ya bapaya mpo ete bososola malonga ekokaka bongo kozala lolenge manaka na biso ezaleli mpe lolenge manaka ya bapaya ezaleli. Nde yango tosengaka na bino tosimba ete na kati ya calendrier africain tozalaka bongo na mikolo minei na kati ya poso oyo wapi mokolo ya yambo ezalaka mokolo ya konso, mokolo ya mibale ezalaka mokolo ya nkenge, mokolo ya misato ezalaka mokolo ya nsona mpe mokolo ya minei ezali bongo mokolo ya nkando. Lokola lelo tozali nsona, elimboli ete tozali bongo na 3e jour na kati ya 5e semaine na 8e mois mpe na mobu 132 wana kolandela bongo manaka na biso. Yango tosengaka na bino malembe malembe na kati ya emission esika bokoyebela kaka manaka na biso, soki kaka bokopesa ntango mpe ngonga na bino. Yango soki bankokoso mikozala, bokontakte biso kaka na banimero ezali affiche na Vuamu Television, bokozwa biyano mpe bandimbola ya malamu kolandela bongo calendrier ya bokoko na biso. Boyebi ete na kati ya emission iye tokopesaka bino kaka te manaka ya mokolo, kasi tokoyaka lisusu kokumbela bino ba evenement du jour mpe kotombela bandeko bambotama. Yambo toleka naino na bambotama, esengi toyeba ete mokolo mwa lelo ya le 26 avril 1964 na ekolo to na mboka Tanzanie bazali kosepela fete nationale oyo ezali fete ya independance ya na bango. Ezali bongo mokolo mwa lelo ya le 26 avril 1964. Nde yango tosengaka na biso nyonso ba mboka ya Afelika baye oyo tozwa ba independance, mpo independance ezali na lokota ya bapaya, elakisi bonsomi. Soki tozwi bonsomi, elingi koloba ete tokomi komikambama na bokambemi ya mboka na biso. Bakonzi, totala bamboka na biso ya solo mpenza, mibeko oyo tokambelaka na yango ezali mibeko oyo biso tokeli mpo ezali kobalana na lolenge ya mboka na biso. Tokolikia te, toali kaka kozwa mitindo ezali kowuta libanda, seke nano te tokomi mpenza bonsomi. Yango wana tosala makasi tokomisa bongo bamboka na biso bansomi na nzela ya mateya na esongi ya nzela, esika wapi eye bamboka na biso ekozonga na bavaleur mpe bongo na bonsomi na yango, soki tokopesa ntango mpe kolandaka mateya ya mfumu ne songi ya nzela. Nde wana tokei kotombela lisika sikoyo bambotama elamu na bandeko na biso baye babotami bongo mokolo mwa lelo. Na boyike totombeli bino bambotama elamu, kimia ya mfumu Kimbangu, kimia ya tata mokeli ekoba koyingela okati ya mabota na bino. Yango toli kobengisa bino baye bozali na posa batombela bino mbotama elamu, to mpe bongo botombela bandeko na bino mbotama elamu. Atako ngai nasambelaka na Vuvamu te, kasi nasepeli batombela ngai mbotama elamu. Tobenga na banimero oyo ezali affiche na Vuvamu Television, to mpe tokóma na siège ya Vuvamu Television esika tokozwa bandimbola lolenge nini tokosala po ete totombela bino mbotama elamu. Vuvamu Television ezali etando ya bayindo banso, kaka te ya biso baye iye tozali na kati ya Vuvamu, pamba te bandeko batuni bongo biso baye tosambelaka kuna te, tokoki koya te mpo batombela biso mbotama elamu. Ozali moyindo, Vuvamu ezali lisanga ya bayindo. Yaka, yaka, tobengisi bino, tokoyembela bino, tokosepela na bino, tokotiela bino commentaire oyo mpenza elongo bana. Tala wapi emission na biso ekei kobenda suka nde yambo tokabwana bomomesano tokotalaka na regie nini balengeli biso lokola video du jour ya mokolo. Tolanda video oyo na bokebi, biso na bino tokutani na nsima na yango. Mokili ekokomisa bango na esika moko bazozela oyo bayebi te, me biso toyebi eza nini. Omoni bato bazobina na piste wana, bazobina bisengo, tiaka no banzembo, bazobina, bazwi kopo eh, batie, bazobina, me nzala azomenase bango. Ekokoma na ngonga moko fatigue ya nzala ekosala bango, bokomona ata botie nzembo bakobina susu te, bango nyonso bakoki kovandavanda na bakiti, babandi koluka biloko ya kolia. Nde ntango tokotuna bango, bokendaka mabina hein? Nani apia bino bilei? Le ntango oyo nyonso distraction ezosalema, bato bazotanga bilembo te. Est-ce que bozomona te ke musique ekufi? Na ndenge nini mokonzi? Oh, concert ebetamelaka wapi? Ba concert. Ba conducteur baza lisusu te, baza Bo basili mpo na nini? Mais nayebisi bino ke ntango basalaka censure na mboka oyo mindele basalaki ndenge nyonso basalaki, mais lelo na bambula ewutaki koleka ba musiciens congolais bakende kobeta na poto te, eza spirituel. Trop de distraction, ba pasteur baza kokende suko te na poto te. Yaka na, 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 na Afrique lelo bozotanga ba signe te. Hein? Ekole ezosimba lisusu te. Mpo nini ezosimba te? Est-ce que bana bazotanga lisusu? Bozomona te ekole se ekufi nango. Hein? Calendrier eza perturbé, ba rentrée eh, académique, Bozopesa ba titre oh bana bazui examen d'etat batangelaki wapi po bazwa examen d'etat examen yango basali mituna nini botuni bango ya makambo oyo batangaki na bango te ekomi kaka ba corrompre kuna oh sikoyo bake na universite ya mayele to ya bozoba kaka ngai nayebi te po batangi te. Donc eza spirituel fumu. Mais eza spirituel donc classe wana fo ekufa miziki wana bayembelaka basi fo ekufa yango wana omoni na ba producteur na banini nyonso omoni. Matono mingi bandeko balandi ya Vuamu Television ya solo, manaka na biso ebendi suka. Tosengaka na bino botikalaka branche na chaîne na bino Vuamu Television mpo na nzela na yango ezali esika wapi tokozwa mateya oyo kokumbela biso boyebi na kati ya bomoi ya kozala na biso ya mokolo na mokolo. Topesi banso bambote balandi ya Vuamu Television na bisika nyonso ye bino bozwami. Tobosani te kopesa mbote na bandeko na biso bali kolanda biso depuis Brazzaville bisika bozali. Topesi mbote na Nengo ya Jafuka, topesi mbote na Nengo ya Mambweni, pe topesi mbote na Tata Mpanzu bisika bozali. Bambote, bambote, bambote bisika bozali elongo na bino balandi ya Vuamu Television baye tolingaka mpenza mingi bino banso. Kimia ya Mfumu Kimbangu, kimia ya Tata Mokeli ekoka kozala okati ya mabota na bino. Soki bosepelaki na biso mokolo mwa lelo kokomela bino na kati ya bandako, tokozongisa matondo na ekipe technique mobimba ya Vuamu Television oyo esungamaki epai ya Tata Zubila. Bango bazalaki na nsima ya bitalatala na kotina ya kokomisa biso kitoko mpenza liboso ya bandako na bino. Yango tozongiseli bino matondo bisika bozali. Tokutani mpo na biso na mikolo mizali koya. Nsona elamu na kombo ya Mfumu Kimbangu. Ebele bayebi te uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo yeba.